Esengo ezali anga koyeba ete botondi meke pona kolanda basango ba biso ba mokolo lelo na kota bongo ya Lingala bopuse basango. Mbula ya butu ya lundi na mardi epesi pasi na bayi engumba Brazzaville epusi baye ba mikalu kuna na talangai tokolobela pe na bosukisi milulu mya botombela ni mubumolamu kumwa ekolo ayokisi ete bonsomi bozwami awawe ekolo ya biso Kongo pe akumisami na mambi alongisi. Polandi wana sango na bokuse sasa ipito ingala bongo na bolaibo sango mbote na bino bansope boyoki bo lamu. Mvula eye enoka kina butu bongo ya mokoloma yambo poto kota mokoloma mibale ya poso tozali e mama ki boale bongo pona bayi mikalu kuna na ronsomo ya sambo bongo tala ngai biloko biyike bizindi bongo katina zelo na mbela ya bango e yano topelisungi lisengami to ba maso na ndimbola e ya preska pegi nyanga. Mvula ate enoka kanango to mesana na quartier na biso tozola kana réalité ka moko o soki maye wuti zungelekani soki mvula enoki esili bajumo kalawana balongoli tu nela biso ko victime na mvula enoka kilolaki liwa moto bandako tu elinzi bandako ote ya mayi pezelo ezipi matela ya kopola bisale libia kuku nyonso o libanda ote ya potopoto ezali lolenge etalisami bandako ezwami na mikalu o arrondissement ya Motoba talangai ezali penza pasi nakomonaka ete mbula enoki mokolo mwa lundi kino mardi epesi pasi na bayeba zwami o balabala cité de 16 pe mwango kuna na talangai ezali penza mawa kaka lolenge bazali kosembola to bikeli grâce kaka ba jeune ya quartier nanza meka sungi biso soki te kasi mota kufile bazui arrache clou ba misusu ba jeune ya quartier basali tout ba soulever ba to misi ba bébé na likolo ya ba mur nzoka nde bolelo mibuzomi na mitano eye bolindi bosalema na kalache eye kasi batungisami nini elekani c'est quartier comme Aboye. Elle est dans le temps, tango biso tako linda, to du initiative to kyo kanga, rue Luanda. Pour la maille ya rue Luanda e bando le kakaka, kuno leke kitabo biso to jaka maille ya bari e junga na baboya ya mwa bongo. Ce que t'as vu que le maire a projet tanga a lingi tanga bando route en 3e avenue, a mataka direct chez aki a longoli camion biso to tsakuna e fongoli nzela. Donc tout aux subi o ya pa le maire a longoli camion. Biso to lingi tanga ko yaka a jong sa biso camion na biso ndenge alaki, biso moto tsamika na biso ndenge alaki au lieu to subi conséquence awa moto moko aweite kasi nyonso ekei ezala biloko bya ndako tope mapolomi epoli misusu ebungani basusu kutu babimi bongo na nzela ya likolo to balongoli motondo manzanza mandako po ya bobikisi bana bayebazwamaki otei ezali penza pasi bayebazali kosenga se lisungi ya leta pe lisungi lia oyo asali ete bango bakoma lolenge loyi toleka na sango bongo etali bongo mateya pona koyebisala bino ete bikolo Chine pe Congo bilingi wana kongengisa ekambelo ya bizama ete dek na po boyoki lioko lipinga leko Chine lizwamaki bongo na esale lo bongo mini se bongo mateya mama bandela pe katikati pona kotala ndenge boni kolongisa mwango meimbala lisusu preska pe ginyanga pona ndimbola ekolo Chine na ekolo Congo elongo pona kososola lolenge boni kotonga to bobongisi ekambelo ya bizama ya Congo to bengi wana dek napo yango yoko lipingale ekolo Chine libembi bongo o engumba Brazzaville wapi lipinga likumbami na Tao Saint-Fang ona aibi wana kuzwa masolo na minisi akutalaka mambi mamateya mama bandela pe katikati Anatole Koline Makoso masolo mabango solo batali lolenge kandi basengeli wana kotalela malamu lolenge boni kolongisa misala totangi epusi pe kotala nini bazana yango mosenga po koyeba etando nini basengeli wana kosalela po baibana kotonga la dek ya sika yango ezali bongo na litomba lia kobongisa ekambelo eye na lolenge bongo ya bosaleli tekniki ya sika pe bopesi yango lokumu penza po misalami yango mibatelama pe mikende oboso engebene na manaka ma bosaleli tekniki ya sika pe omeni tombwa na mabema mateya o ekolo ya biso Kongo
totika bobena mambe matamate apona koyebisa na minute sima ya kosala bongo bolukiluki na mambe mateya a nekolo na biso Congo baili taki bongo la katolika liyebana na mateya sedu na bokuse lisalaki mbano ya mosala balongisi yebani ete mambe mateya a nekolo na biso Congo makiti penza pena yango esengeli bongo na leta na kobimisa misolo bongo po ya botomboli yango lisusu lolenge ezalaka bongo kala to bamaso na nzimbola ya Dutch Tsum. Litaki lia katolika litala kama mbima mateya seduc na bokuse lizali kosenga na leta na kozongisa lisusu likambolia mateya lolenge lwa kala na kotiaka mosolo ebele na mambimana po ete na kala ekolo Congo ezalaki moko ya bikolo bya Afrika oyo etongomaka na mambima mateya. Kasi lelo mateya ma ekolo Congo mazali se kozonga sima lokola ezali kolimbola Raoul Sika moko baye ba séduque. Le problème de l'éducation est vraiment un problème makasi parce que c'est toute la société là on est perdu. Donc il faut tout ça là ni tout là ndenge ni to éduquer bana mais il y a les pouvoirs de l'état pour ko sala makamboto ya l'éducation au ba le pouvoir régalien. Donc l'état à Salanani, oh bah Salaki wana ici l'équipe, mais je crois que faut pas Salanani ma casser, pas ajouter moi moquet, oye koki pour na éducation vraiment ya bana. Baïba séduc balobela ki pena likambolia boloni banzete okati yabite elo pona kobunda esongo na mbongwana ya tango. L'école catholique est allée service à l'église catholique. Donc ma kambo ba mikonzi ya l'église bazo senga biso l'école peut toujours le moyen. Parce que pape akomaka mokanda moko balobi là où date aussi loué soit tu na mokanda wana asigi batotu ya mokili balona banzete pona ko battre la nature. Donc biso l'école peut comme luka mwa nzela moke moke bana baye ko landenge ya kolona banzete pona makambo biso to somona zinga zinga na Brazzaville na bandako pembeni na ba l'école yango wana biso to sali école verte ya liko lona banzete. Pona litaki séduc lia katolika litomba lizali ete mateya mazonga lolenge lwa kala. Totika sango etalibon mateya ete séduc pona sango esusu lioko likindo libongisa maki awa nguma ya Brazzaville na litomba lia bakala kabongo ba leta epusa pona bango ya koyekola ndenge boni koyangela malamu migration pe misolo mia leta. Bienvenue pungi yaka na sango. Likido liye liabo bakisima yele pe bwana na basali pe bakalaka ba leta lizali pona bayangeli ekolo Congo lolenge loko pesa epusa na bakalaka baye na kozala na makoki makoyingisa mbongwana na itamboli ya mosala kozala na boyebi bwa sikisiki ya koyeba malamu kolandela mai matale misolo na bamitaration ya leta bofungwa mibwa likindo bozali lisusu lolenge loko pesa makila masika na lolenge loko salela lwa bakalaka baye po ete bazala na bososo lipe ba tekniki ya kolongisa mosala na kolandela ka masengima oada. Jean Flavien Mabiala azali inspecteur d'État. Pona kokende ko bunda na contrôle il faut ko yeba ni nezo leka na environnement ya contrôle. Environnement ya contrôle ezali ba entreprise, ezali ba établissement public, ezali ba organisme public. Na kati kuna makambo mingi ezo changer parce que désormais ba komo mema manière à gérer ou yala qui n'a pas entreprise publique bah comme au memango na kati ba entreprise na ba entreprise privée bah comme au memango na ba entreprise publique donc biso tango tokendo contrôler ba entreprise ba établissement public ba entreprise publique il faut te ba nini et là ko leka na ba entreprise privée yango wana système comptable oada o ba réviso eza motuya pona biso faut te ba nini ba innovation ba memi na kati kuna. Na bofongoli likindo André Nkewa molandi ya yambo ya moyangeli mwango ya PRISP alendisi basali pe bakalaka baye na kolandila malamu malako makopesa mana bango kosomti na makanisi mpo ete osuka ya likindo mbano elamu emonana nyonso mpona mbongwana eyingela ote ya bamitation ya leta na mai matali lolenge loko tambusa misolo boyeba ete likindo li kosalama obiteni bisato ya yambo na litaki likolandelaka lolenge misolo mia ekolo mitambusaka eteni ya mibale na litaki likolandelaka mami matali misolo pe eteni ya misato na esalelo ya douane likindo li lia bobakisi bwanya likosuka osanza ya mars.
na sango etali bongo ekambelo ya ekolo ebandaki wana uta mokolo mwa yambo ya mposo tozali na yango pe esuki lelo na ekambelo ya ekolo milulu mia botombelani mobu molamu mwa sika na tata mokonzi wa ekolo pe molongani wa ye bakisa bongo bakalaka ndenge na ndenge bazwami awa na ekolo na biso Kongo wapi ekela ekoma momesano uta mibu na mibu te mama sona nzimbola eye ya Priska Pegi Nyanga. Batoma batalisi bikolo bya bopaya na Kongo bakambi mataki ndenge na ndenge mamolongo ndemba ye bafungola kinzela o milulu mya botombelami mobu molamu na kumu wa ekolo. Okombo ya Bango Bonson, Marie-Charlotte Fayanga, mongwende wa Centrafrica, paka ya botoma na Congo, akumisi Denis Sassou Nguesso na misala azali kolongisa, epusi bobunji esongo na makono lokola ya bosili makila drépanocytose, chikungunya, pe bolongisi bwa manaka mabopesi lisungi. Ye ayokisaki pe lisusu ete bamonisi bikolo bya bopaya bazali kopesaka lisungi na leta na po etali bolinzi boye bozali kosalemaka o ekolo. Akumisi pe bokasi bwa gouvernement na liambi liye pe na po etali bokimia o etuka ya poule kobosana te likambo lia babebe noir liye lizali kokobaka na kotungisaka bato na elikia ete mbano ya malonga ezwama. Boyoka ne kati na ekolo Kongo pe bikolo bisusu bozali kotambola alima pe botongi bwa banzela ndakisa weso bongi nzamena pe botongami bwa gwagwa route rail ya ebale ya Kongo e ezali kozelama masomaye mazali kotalisa ete bondeko bozali kotambola malamu. Ongambo ya ye Denis Sassou Nguesso ete mobukoto ibale na zone na libwa molekani kati na mitungisi pe mikakatano ndenge na ndenge. Mobu moyeto yingeli mwakoto ibale na tuku ibale mozali mobu mwa bofandisi nile mandoki o etuka ya Afrika. Po botomboki bo yingeli o etuka eye pe Union Africaine esengeli esala monson po ya bosuki simambi mangu. Mardi ezalaki wana ngala ya mataki ma ekolo totangi gouvernement bapaka basena batoma babana ba ekolo pe mataki masusu baye bakiwa na pe na kotombela mobu molamu na tata mokonzi Denis Sassou Nguesso lisolo na litoyi lizangaki te po ya bosukisi mokolo mozalaki mwa mercredi nde mangoma ma politiki pe mayema kosalaka politiki te banson na bokeseni molulu mosalemi bongo na lobala kalwa palais du peuple bakendeki wana kotombela mobu molamu na tata mokonzi Denis Sassou Nguesso na molongani wa ye Sefas Ewangi mokambi mangomba makosalaka politiki te akumisi mokonzi ekolo na kopona kabongo basi babale o ebonga enene conseil économique et social pe lingomba lia basi asengi pe na Denis Sassou Nguesso na kopesa basi ebonga ya kilo na gouvernement. Kuna mokonzi ekolo alendisi baboti na koteya bana babango na po etali botiki biyu bibepi bizaleli bya bolole epusi bobebe noir. Kaka kuna ayokisi ete o ekolo ya biso Kongo bokonzi ya boloma bozali te totangi wana dictature etalisi ete bonsomi bozwami o ekolo ya biso. Matondi na yo Priska Pegi Nyanga kasi susi mabongo ya milulu bowichi wana kolanda boko na bakalaka bazanga te kopesa ya bango makanisi tolandi. Ekoma lokola momesano ondembe eye ya botombelani mobu molamu epusa ekopesa melaka na bapanzi sango na kokutana na moto ni moto pona kopesa mituna na maye mazali kolekanaka o ekolo na mambi ndenge na ndenge ndakisa awa Jérémy Lisuba wa opposition ye ete bato basosolaki malamu te malobama mokambi bombanda ya bapalache ekolo ya biso po soki bakobongisa maponami o mobukoto ebale na tuki bale na moko esengeli nenu balengele mambi mama ponami po maso maleka na malamu kasi na tango eye tango ekomi penza moke na po yango basengaki ete soki bakoki kopusa yango o mobukoto ebale na tuki mibale na misato kasi ongambo ya ye juste mondele ona azali o milongo mia bokonzi ete opposition esengeli ebongisama emilengele pona maponami po esengeli wana totosa oyo ekomami na buka mibeko ya ekolo ya biso totiki politiki pona kolobela na po etali bolamu bwa bato ongambo ya ye maire ya Engumba Brazzaville Christian Roger Okemba nali maire à Brazzaville nali kapona mbuke la propriété nali pona batwa ba vivre bien
soki bafete ezali bato moto nyonso adwa mwa moke mpona kolesa famille na ye yango wana bino omoni mikolo oyo natiki bato baokupe mwa babalabala eyaka tradition soki tosande ya janvier eleki nakopesa mbela mpona bato moto na moto azonga na esika azalaki batika babalabala ezala propre bakioske oyo ocupe babalabala anarchiquement tokolongola yango bastart-up bato bazosala mpona batelefone banouvellement wana bon toko napesi mission na baoyo ngai napesi mpona déguerpissement basala mosala yango me basala yango na malembe Botala batata ba mama na sango ena nde tosukisi manso toponela ki bino na kwetali bongo basango babiso ba mokolo malelo matondi na bino banso bolanda kingai na bosante na lipinga bongo ya tekniki epusi bongo Patrice Louvrezo ona simba kiyenda David Gomez azalaki ne kangeli bilili ete kamera molambi ezalaki wana Priska Peginyanga pene na ye Londres itwa botika malamu ngala bino na bolingo wa kolonzambe topesa ni susu elaka pona mokolo mwa mitano ya poso to zali botika malamu na kolanda kase manaka ma DRTV International matonzi mingi.